bolukiluki nanga ememinga na boyekoli ya nguya ya molimo oyo biso lokola bato tozali na yango. Ezali kati ya sujet oyo epai wapi nazwaki elembo to indice oyo epesaki ngai nzela nasunga ebele ya bato po bazwa destin na bango awa na mokili. Nalingi kolimbola ba découverte nanga to bolukiluki nanga kati na maloba oyo ya pete mingi po ete nyonso wana ekofongola mayele po nini solo eloko nyonso oyo esprit kokanisa pe koconcevoir yango esprit ezali kokokisa yango to kozwa yango. Ata soki olongi te mbala ebele na mikolo eleka, quel que soit mokano na yo to espérance na yo nini oyo ozali na yango esprit kokokisa. Nalandaki likanisi ya yambo ya la loi profonde oyo epesi biso nzela oyo tokoleka pona kopona mokano na yo to biti pe kokokisa yango. Nateyamaki na mobali Kanaki na tango ya mabongisi ya philosophie ya science du succès. Nauti koyebisa mobali Kanaki ete azalaki kobanga po ete aponaki moto ya mabe koleka kati na mokili po na mabongisi ya philosophie ya succès pe pratique po na ntina na bolenge nanga bozangi kotanga nanga pe bozangi mbongo. Na ngonga moko wana mobali Kanaki asololaki discours moko oyo na kobosanaka yango te po ete discours wana ebongolaki nga bomoi na nga libela na kofongolela nzela po na kochange bomoi na bato ebele mingi kati na bango nano bamususu babotami te. Tika nabenda bokebi na yo likolo ya nguya monene oyo ezali kati na yo. Mobali Kanaki akobi na koloba nguya monene koleka bobola na yo, nguya monene koleka kozanga kotanga na yo, nguya monene koleka bobangi na biso pe soloka kindoki kisi kosangisa. Ezali nguya ya kotambwisa to kodirige esprit na yo moko pona kozwa eloko nyonso oyo olingi. Nguya oyo ezali na kati na yo oyo mobali Kanaki kokoba na koloba ezali likabo ya mokeli nzambe pe esengeli kotalela yango lokola likabo to kado monene oyo nzambe apesi moto po ezali eloko moko oyo moto azali na lotomo to droit ya bokambi pe contrôle na nyonso. Tango ozali koloba na ntina na bobola na yo pe bozangi kotanga kelasi, ozali koloba mobali Kanaki ozali kobenda nguya ya mabe kati na vi na yo moko po ete ezali solo eloko nyonso oyo okotia na makanisi ekotalisama na vi na yo. Sima na yango okososola tina oyo elonga nyonso to bozwi nyonso kobanda na makanisi na yo to mokano na yo moko sikisiki kati na makanisi ya mutu. Elilingi to image ya polele kati na mutu na yo oyo ezali kolimbola eloko oyo olingi kozwa na bomoi na yo. Sima mobali Kanaki akobi na liteya na ye kondimbola verite monene ya mokili mobimba oyo esali impact monene kati na makanisi na ngai epai wapi na bandi kotia mokano to beti ya sika kati na vi na ngai.
na mitielaki mokano moko ya likolo mingi koleka makambo oyo na kokisaki dans le passé na boye ekamwisaki baninga pe bandeko na ngai na ntango oyo nayebisaki bango. Mutu nyonso ndenge alobi mobali kanaki koya na mokili na nguya ya kokontrole esprit na ye pe kokamba yango kosala bamposa nyonso oyo aponi. Pe lisusu akobi na koloba ete moto nyonso koya na mokili na ntango ya kobotama na biloko mibale lokola ba enveloppe oyo ekokani makasi pe kangemi oyo moko kati na yango ekomami polele bozwi to bozwi to bomengo oyo moto akoki kosepela na yango soki azwi makanisi na ye moko kodirige na ndenge ye moko aponi. Pe enveloppe mosusu elakisi bitumbu to punition oyo okozwa to kofuta soki olingi te kozwa makanisi na yo moko pe kotambwisa yango. Sikoyo tika nalimbola yo, alobi mobali kanaki, maye mazali kati na ba enveloppe mibale oyo. Enveloppe ya yambo ya bozwi to bomengo ezali na liste ya biloko oyo okozwa. Ya yambo sante malamu, ya mibale kimia na makanisi, ya misato activité ya kosepelisa oyo oponi, ya mine liberté liboso ya bobangi pe mitungisi, ya mitano attitude ya malamu ya makanisi, ya motoba bolingo ya biloko oyo oponi pe na quantité oyo olingi. Na kati na enveloppe oyo ezali na elembo ya etumbu to punition, mobali kanaki koloba na liste mitano ekeseni pona lifuti ya moto oyo azali koboya kotambwisa to kodirige makanisi na ye moko na oyo aponi. Ya yambo sante mabe, ya mibale kobanga pe komitungisa, ya misato kozanga ekateli pe doute, ya mine kozanga kosepela pe découragement na bomoi na yo, ya mitano pauvreté pe bozangi, ya motoba molongo ya makambo mabe ebele oyo ezali zuwa lokoso kanda koyina kisi soloka na kindoki. Sikoyo mission nanga na bomoi na yo ezali ya kosunga yo na moto nyonso koyeba kofongola pe kosalela enveloppe ya yambo oyo ezali ya kokangema na kombo ya bozwi to bomengo pe kozala le point de départ pona otombwama na bomoi na yo. Na kolimbola pona bino ba instruction oyo ya pete. Zwa kaye na yo to eloko moko ya ndenge wana na poche na yo, na lombango pe na page ya yambo ya kaye na yo, koma posa ya makasi kati na bomoi na yo, ba circonstance na yo, position sociale na yo, biloko nyonso oyo okosepela kozala na yango kati na vision na yo ya succès. Pe kobosana te yambo ya kokoma balimite na yo moko ezali oyo otie na makanisi na yo pe oyo otiki basusu batia liboso na yo. Likolo ya page ya mibale ya kaye oyo koma maloba ya polele ya biloko oyo osepeli kopesa en échange na biloko nyonso oyo olingi kozwa kati na bomoi na yo. Pe sima banda kokoma biloko oyo osepeli kopesa sikoyo. Tia kati na mutu na yo makambo mibale oyo osepeli pe okopesa na esika ya eloko songolo pe kozongela yango ata mbala zomi na mokolo. Kosukisa tango nyonso maloba na yo
na kozala reconnaissant mpona likabo oyo bapesaki yo na ntango obotami. Nasengi te mopesi na nyonso bomengo mingi te, kasi mayele bwanya mingi mpo na ndimi bomengo na ndenge ya sagesse oyo nazwaki mokolo nabotamaki, na lolenge ya nguya ya kokontrole mpe kokamba esprit na nga na eloko nyonso oyo nazali na yango posa. Soki ozangi succès ya solo to soki osepeli koloba priere oyo na bozindo, soki ondimi koloba yango na molimo ya komikitisa mpe ya bosembo ndenge moko na transmetaki bino, mokili ya sika mpe ya malamu ekotalisa liboso na yo, mokili oyo ezali kotalisa makambo mpe biloko oyo yo moko okeli yango. Sikoyo tika nasukisa boye viziti ya yambo na maloba na ngai matondi mingi na mopesi na nyonso Nzambe. Nasengi bomengo ebele te, kasi mayele mingi mpona kosalela malamu bomengo oyo opesi nga na kobotama oyo evandi kati na nguya ya kokontrole mpe kodirige makanisi na ngai moko mpona bandoto nyonso oyo nazali na mposa.